d'état-major rwandais. Kabila te. James Kabare nani. Chef d'état-major, on est normal, bino ba congolais, chef d'état-major à la rwandais. N'a pitaki armée na biso atamboka ba rwandais nani. Il fallait Kabila. C'est quoi ça pour ça ONU, Rwanda, Uganda, invasion, on est mon pote la mboka na biso. Pourquoi ça la mboka wapi? Pendant la cause la mboka na biso, pendant la mboka la bango. Et puis, on a dit comment on a compté qu'à jamais mboka na ngai. Mbote na bino balandi na biso oyo bolingaka chaîne na bino tindika to yesusu ko tindika mwa ba communication pona mukola lelo parce que esengeli bana mboka bazalaka au courant ya makambo nyonso ezoleka na kati ya mboka na bango. Ndeko na bino José Matuvangwa mwana Manyanga toye kosolo na bino elongo. Merci panzambe abomoi o akela likolo pe akena na se o asaliete na yo mutozo yo kangaye na nga mutu nazoloba tozala retrouver parmi les vivants na mukola lelo parce que kola la kola mukaiza la kabitili teza ngolo ya nzambe yango to remercier nzambe avant to banda nzambe akumba manzamba sanjolama pona bolingo na lelo toza en bonne santé pe en vie que son nom soit loué tozala masola ko solo lelo to kolobela trouble o elekaki kuna na kati ya Nord Kivu population atombokili Monisco pona nini bakena kotumba mituko ya Monisco tokolobela na kati ya makambo oyo tokolobela pe situation actuelle na bitumba eza wapi toza na niveau nini est-ce que ezobunda makaka to et telemi pe tokolobela un peu position ya ba homme politique ya kati ya mboka na biso pona makambo ko lekaka na kati ya est de la République démocratique du Congo ba homme politique ya mboka na biso ba loba nini tokosukisa na ba accord oyo esalama na kati ya mboka na biso o lelo yo batu ba kufa batu ba nyokwama batika ba mboka na bango ba se déplacer batu ba komi koloba o ezande président Félix Tshisekedi mutaza la cause mutateki mboka yende camarade ya Kagame. Alors toko solango est-ce que eza ya solo mafunda oyo bazo salaka et pas mukonza mboka ke wana mutateki mboka mutasali bakor est-ce que eza ya solo to eza lokuta poka la mingi te to sele koyoka ndenge wilingo mabako sololaka na Pierrot Luara ke bango basala bakor avant que UDPS côté na pouvoir que tango bako côté na pouvoir bako sala boye pona bango ke mukonza mboko lokola koti asala ki yangote yango ba matrice le bitumba est-ce que ça solo to eza soloté en tout cas to côté mbala moko na makambo na biso to ko développer mukola liboso na mukola lelo pardon trouble et salamaki na mboka oyo Kanyanu Shinya na Nord Kivu mboka wana ba déplacer ba yeko vanda na mboka wana ba déplacer ba utati bisika na bisika bipai na bipai kokima bitumba nde ba yeko vandela na mboka wana o ba yaki kokimela na kote ya Goma. Alors na kati ya mboka wana na centre wana Kanyanu Shinya nde ba monaki na ba vers 21h ba mituka ya Monisco ezoya kokote na Goma me ezalaki na biloko na kati na batu na kati. Alors ba ye na kati ya barrière wana ezalaki na ba policier pe ezalaki na ba militaire parce que esengelaki ko surveiller mais bango ba boya ki ko se laisser faire ba tala nini ezalaki na kati na bango te. Alors ba salaki résistance nde ba komaki ko beta ba coup de balle likolo pona ko forcer ba piesa bango nzela po baleka ndenge zalaki na tamba ko ba utaka Uganda ba contingent Tanzania wana makamba salaki ba bomaki na ba Congolais wana pona ko forcer ba kota. Alors nde mbidinga ezalaki wana population esepela kite na ndenge ba militaire bazalaki menacé ba policier bazalaki na barrière bazalaki menacé ndenge bango bazo boya ko obtempérer na
contrôle ya la police pe ya ba militaire bazaki na kati ya barrage pona kosala musala na bango. Alors population ya ba déplacer au bazalaki wana ba tomboki ba yaki wana ba bandi kosala pe des ordres ba bandi ko beta ba bali pona ko panza bango nde population ba yiko zwa essence ba banda ko tumba mituka wana po déjà ba monaki déjà signe moko ya présence ya ba M23 na kati ya mituka wana. D'après témoignage à quelques populations que zalaki pe na mboka mususu kuna tango bango ba leki mituka na bango leki ba monaki kotika quelques ba militaires ya M23 na kati ya mboka moko songolo ne bango ba kotaki na kati ya bazamba yango ekosala kama be kuna na kati ya Nord Kivu biso tozo dénoncer makambu tozo yoka kuna tozo panzango na itanduke pona bakonzi ba yebaka au juste ce qui se fait sur terrain ndenge bozoka ke kuna ba militaire ya FARDC bakimi bazu bango tenai bazu bango piège nyonso wana ezande ba manœuvre ya MONUSCO mutazoko kotisaka ba M23 ne bisika wana kutu ba FARDC bako s'imaginer te na yango tango population tomboki azu carburant ba sopi na mituka wana pe na ndenge ya ba information ya radio ne mituka mibale ya MONUSCO etumbami ne tega esalamaki kuna parce que bango ba boy koyoka bino boza banani MONUSCO toyoka ki discours ya mukonzi akokambaka Nord Kivu ba benye Constant Ndima sima ya ba manifestation o esalamaki na le 30 na le 31 kuna na kati ya Nord Kivu population et dénonçaki agression rwandaise na kati ya mboka na biso pe bazo soutenir ba M23 population bamonaki ba komi délaissé à eux-mêmes bamoni photo marché comment biso na 4 jours kaka to sali ba exploit to komi à 2 km ya Bunagana mais après tout to ekomona kaka brusquement oh non ezande Serge Mavinga mutateki plan. Après, ba ko kote biso na nzela Tamungenga, après Tamungenga ba Nisisi, ba Chamura, après ba kati nzela national numéro 2, mais manœuvre ngo wuti wapi. Et na moi un laps de temps ya mukolomoko, ba ko récupérer presque ba groupement nyonso o ezana kati ya côté wana ya Nord Kivu. Alors et ça passe pour na biso, ba ko seka kabiso, moi Rwanda moke ako kote la kabino. Na groupement ya Bweza, groupement ya Busanza, groupement ya Jomba, groupement mususu eza kuna ba kote laki bango. Donc mboka national numéro 2, banda na Goma ti ekende Ruchuru, nzela wana longwe Ruchuru pe eketi na Lubero. Ale nzela mususu eketi na Bunagana, nzela nyonso wana siku eza fermé parce que ça sous contrôle ya ba M23. Nzoka ezalaki na maboka ba FARDC. Ruchuru centre ba kiwanja bitumba kuto ezalaki te ba FARDC ba yoki kaka ke ba M23 bazoya bango nyonso tout la muisi azaza na o bako kambaka engumba wana tout la muisi azaza alors population ezoko mituna ka nini ekimisaki bango ke ba M23 ba koti na bamboka wana bitumba ezate na kiwanja ba bundite na Ruchuru centre ba bundite mais qu'est-ce qui a fait que ba militaire na biso ya FARDC ba kima na terrain yango bazaki na posa que renseignement militaire information population zaki na posa ba qu'est-ce qui a poussé que ba militaire na biso ba tika terrain ba tika ba M23 terrain est-ce qu'il y a un mot d'ordre ou bien qu'est-ce qui s'est passé population ya Nord Kivu ezaki ya ko tomboka makasi parce que batu baza na kati ya déplacement ya kolea ezate alors bazaki na kanda makasi ne wana ememi bango ti batumba mituka ya MONUSCO parce que pona bango e bandaki ko mema ba M23 na kati po bakota na kati ya Goma neto nto yoka kaka lelo oh Goma tombe bakota ka air nini yango ba population ya Nord Kivu pona bango balobi ke fallait MONUSCO alongwa na ba zone de combat soki bolingi tolonga bitumba oyo bolongola MONUSCO na ba zone de combat parce qu'ils n'ont rien à faire ba déclara déjà incapacité na bango liboso na ba M23. Alors pourquoi musala na bango eza nini kuna? Mais toyoki gouvernement militaire sima ya marche ya bandeko na biso ya Nord Kivu organisé par société civile oyo eko kamba makana John Banyenye kuna na Nord Kivu bango basala ki marche ya makasi
Alors gouverneur ya Nord Kivu azuma loba pona koyebisa bango ke non bo sala ka suba marche te parce que ba marche wana ekopesaka ekofavorizaka infiltration ya ba ennemi tant bozo sala marche wana gouverneur ya Nord Kivu mutazo yebisa ba o bazo marcher na ba société civile ba organisateur de marche ke bo sala susu ba marche te parce que ba marche na bino wana ezoko favoriser infiltration ya ennemi. Ah nini susu ayebisi bango bavanda kimia bayebana ko serrer les coudes parce que FARDC akosalaka nyonso elongo na MONUSCO pona koluka kotia pe na kati ya province nde yango ne eyambamaki malamu te na population ya Nord Kivu. Koma biso tozomona ke MONUSCO yende azoko favoriser ennemi boyo gouverneur oya koyebisaka biso ke tozo sala elongo na MONUSCO en tout cas population basepelaki na maloba wana te yango bazoloba ke ya alors gouvernement na biso ya Nord Kivu ba travaillaka na bango en connivence ndenge bakotaka ba M23 c'est que gouvernement ya Nord Kivu ayebaka na ye koma biso makambo tozoloba ke batu o basali ke lelo M23 azoba mboke bele ezande MONUSCO azala ba drone azala ba avion tango azokende likolo azokende ko filmaka bisika nyonso ba FARDC bazali azokende ko filmaka bisika nyonso ba FARDC bazali azopesaka information na Rwanda azopesa information na ba M23 azopesa information na communauté internationale omona kaka bisika FARDC aleki alongi déjà mais bakamwa kaka tango bakolamuka ba M23 babimeli bango na sima. Et puis balobi ke commandement ezozala penza malamu te na kati ya FARDC ba commandement mususu bakotinda ba FARDC bakeko kota bango na kati ya piège bango nyonso bakufi yango wana bazaya kotomboka bisika bazali il faut kotia un peu ordre na kati ya FARDC tozala sûr na bakonzi oyo batie ya sika ke bakoyeba komema FARDC na ndenge ya bomoko pe na ndenge ya kimia. Alors gouverneur ya Nord Kivu asili kopekisa pe ba conflit ya ba communauté et ko rendre fragile bomoko ya Nord Kivu pe ekokotisa ka izo favoriser pe kokota ya ba mbanguna na kati ya mboka wana eza nango normal eloko kaka o bango basepeli nango te na maloba ya papa gouverneur bona koloba ke tozo travailler en connivence na elongo pona ko pesa kimia na Nord Kivu wana ntuka MONUSCO aza traître MONUSCO aza ndoki ya farde ya mboka na biso MONUSCO aza nzela oyo communauté internationale esalelaka pona koyebaka makambo nyonso esalamaka na mboka MONUSCO tolingi ete si ba déclara déjà incapacité na bango liboso ba M23 quel est le but l'objectif de votre présence encore kuna tala lobby makambo salami kuna batumbi mituka ya MONUSCO parce que na kati nango ezalaki na ba M23 pona ko kotela biso na Goma ngoyo kaka ke Goma tombe parce que nani ba koti ba M23 c'est ba MONUSCO na mituka na bango croyant que zo kota nini et puis batu baza en guerre kaka ba wa e uta koto e kota koto bo zo ko sala nini. C'est pour cette raison Nord Kivu nyonso Ituri PS kuna nyonso ba boyi na bango komo na MONUSCO na bamboka na bango na ba côté na bango na ba province na bango parce que la MONUSCO na tozo ba tosoki gouvernement azoyoka te nde na zabo na zo ba avec couleur politique ya parti moko songolo. Maintenant je parle en tant que patriote wa lingimboka na époque bundela kamboka na ye pona makambo mabele il faut to bundela yango. Même yemoko porte-parole ya FARDC alobi ke eza na tango to longola ba couleur politique na biso afin que to bundela mboka to za la sima ya ba FARDC pe ya mokonza mboka pona ko bundela mboka parce que mboka na biso eza na kati ya se ya complot international oye bandi lelo te me banda kala o mutunyo sa yebaka yango ke lelo to ko bwakela ka faute na ye croyant que bango baza ba cause ya pasi ya S or pasi na biso ya S tokoyo kango na sujet ozoya complot international. C'est pour cette raison porte-parole ya FARDC na biso papa Sylvain Ekenge ayebana koloko benda matoi na ba presse o ba ko pesa ka information toyebi ke ba journaliste to presse eza quatrième pouvoir ozana makoki ya ko détruire to ozana makoki ya ko construire
yango akendeki na kolendisa population pe ba journaliste na ba information to ba kolamba information pona ko édifier mais pona ko détruire te ne yango population oyo ba ko benga kanga bazolo ba en tout cas biso eloko kaka tozaka no posa les informations tozalaka à jour bitumba ezoleka ndenge nini mais tango ozozela oyo ka rapport bitumba tozoka kaka ba M23 bazwi o ba FARDC batiki na bango mboka wana mais tozoye bate batiki mboka pona nini o eza repli stratégique repli yango ya ndenge nini pona nini tozokabela banguna place sans kobunda eloko wana ekosalaka ke etiala mitu ya ba kongomani nyonso baza na kati ya est flou bakomona ka bamusu bakobwakela ka faute na gouvernement na FARDC ke baza ba complice parce que c'est manque d'information. Alors bino pe na ngambo na bino na FARDC to na kati ya gouvernement provincial ya Nord Kivu bozana mukumba ya kotia katangu nyonso na kati ya mulongo to na kati ya kopesa information esengeli afin que bato batomboka kate bamona ka makambo nyonso flouté. Tala ba M23 to na ngambo wana bazo utiliser mingi ba réseaux sociaux ba consommer information ba panzi ya lokuta ba panzi alors biso tozo landango te il faut ce que ya biso pe ya malamu ebimaka alors na premier point na biso nde to sili kotia moi éclaircissement na ndenge ba tumbi ba mituka ya MONUSCO o bazaki na ba M23 na kati pona kokota na kati ya ville ya Goma nge population na kati ya mboka ya Kanyanyushinia ne kuna makambongo esalamaki esika barrière na biso ya ba militaire ezalaki baboyaki ko tempérer pona bayeba na kotala nini ezaki na mituka na bango bakomaki ko beta masasi pona ko intimider ba militaire na biso mais population oyo ba déplacer baza na kati mboka wana bakenda ko tumba mituka na bango to komi siko na tango o Laurent Désiré Kabila bandoko lobake prenez-vous en charge. Félicitations à la population Nord Kivu na courage bozanango félicitations penza boko baka na lire wana parce que tant ba mona ke lusungi ezouta na kati ya gouvernement provincialité to national alors wana nous devons nous prendre en charge bino déjà bo soseli mo eloko wana po er moko biso na kisasa toza na retard mikolo ko posa na na Goma pona kota na ba manifestation ata gouverneur ya Nord Kivu azobo yango mais ezana droit que ceux qui bah ça le côté population ça na eloko ko réclamer a kota na balabala pour réclamer parce que ezana droit na bango discours ya papa gouverneur nde ezalaki ndengo wana alors point mususu prise en charge ya ba militaire tout le monde qui m'a vidéo ya lokuta ka peso le ka en tout cas ba militaire en tout cas bazala nzala ba palangani na kati ya bitumba ezalaki nango M23 bandaki koloba ezaki lango FARDC te po FARDC akomisa ta azoyoka passe akomisa sécurité mais du moins po wana peso tinda biso kaka mpe tolobelango eloko wana ezalaki nango lokuta vidéo wana ezalaki nango lokuta militaire moko ya M23 asali vidéo pona koloba ke to panzi FARDC to kimisi bango tala kutu bazana nzala tomoni moko ya yemoko FARDC muto moko alati lokola kombo ya FARDC bakimisi biso tala tuzala nzala ya kolia ezate gouvernement ezana tina te wana ezalaki nango vidéo ya lokuta mais etindi biso ba analyste politique quand même toyeba comment se fait la prise en charge ya ba militaire bazana kati ya front etindi biso tokota quand même pe na analyse tolobela pe quand même likambwana parce que toyoka ki pe quand même ko yiba mbongo ya ba militaire ko yiba ba ratio ya ba militaire pe ba ko kanga pe bango te o bazoyiba ba colonel ebele ba généraux ebele ba yiba mbongo ya ba ratio to ya prime ya ba militaire bazana front mais ba kanga mate nyonso na tango zo yiba ration ozo yiba prime ya ba militaire bazana front ozo rendre bango incapable ya kosala parce que ba kosala na nzala na kati ya bitumba pe ezala ba infiltrer moko na kati ya armée ba ko pesa ka commandement ya mabe et cause la ba pesa commandement ba pe ba pousse ni allez arrêtez allez halte allez reculer donc ba commandement moko ya mabe mona tonito zo bunagana commandement moko ye ba militaire ba vandi ni devant disi bango tozo yebate alors to comprendre que ba infiltrer baza penze belé na kati ya armée na biso o esengeli mokonza mboka akombola pona toyeba na kozwa victoire trop des infiltrés ba infiltrés ba uti à partir ba mixage ba biloko moko ndengwana
Alors, ce qu'il est là, un député a gagné plus de 7 000 dollars. Plus de 10 000 dollars, voire même 21 000 dollars. Le ministre a gagné combien? Les médecins a gagné combien? Lui, il a 700 dollars. Avocat a gagné combien? Magistrat a gagné combien? Magistrat 1500 dollars. Mais militaire a un front. Azo battre la bombe ya mutu azo gagner 21 000 dollars. Militaire aza na front, azo battre la bombe ya mutu azo zoa 7 000 dollars. Azo zoa 1500 dollars. Azo zoa 700 dollars. Na enseignant kutu lelo va changer le bango barème et comme 200 dollars. Mais militaire aza na front, ce que tout ni salaire ya koloba kutu na chaîne ya télévision té. Mais ce que tout ni penso za ndé kwa militaire, mais c'est grave. Fallait tout bandela ko réformer ba salaire. Il y a des militaires, bazan à front, il y a des policiers, ba ko sala comme sala ko sécuriser batu. Les leçons to zappé na ba désordre et belé na kati ya mboka na biso na la police na ki roulage, ba roulage bazo zombonga ba chauffeur tout ça. D'abord roulage exemple quand na zu za bongoté a ko futa peut-être 200 000 par mois. Azana 5 bana, faut scolariser bana l'université. Tango kena nzela, akobano sala kaka ba magui. Policiers a combien? A comment on traumatiser bato ba moto, ko kanga ba esengeli ba kangate, ko inventer ba infraction. Ya ngwana to mona mboka na biso, toujours des désordres na côté ya sécurité. Parce que sengeli côté la paix barème salarial, ya ba o ba ko sala ka sécurité mboka na biso. Surtout les militaires au bazar na front. Tant bazar bien alimenté, bien nourri, bien positionné, rémunéré, ba ko sala ka musala bien té. Ya moto sengi ba député banda bokenda parlement. Est-ce que si bo lobé la paix makambwana, il y a ratio ba militaire, prime ba militaire, paix salaire ba militaire. Ce qui bazwa kango, est-ce que comme ka penza sur le terrain, est-ce que zana batu boko basala ka suivi pour na kotala ce qui est comme penza sur le terrain na ba o bazawana na terrain bazui penza mbongo. Donc il faut suivre pesa la ka o nazo dénoncer elokwana, il faut que ça la ka suivi au pesi mbongo militaire, il faut payer service moko elanda pour na ko vérifier sur le terrain ce qui bazwa ki réellement mbongo wala. Ce qui bazuite, il faut mesurer zo makana mboka po mboka ebonga, il faut des sanctions, punitions wana ordre et kokota soki totamboli bongo wana ezalaki pona ko lobela mpe ba militaire pe ba osala musala soki pe tomatela ki mwa ba enseignant pe salaire to kutaki bango tango ancien régime eyaki salaire ba enseignant ezalaki 60 dollars hein les loyo et comme moi ba 200 dollars quand même pona ni to kanisela pe ba militaire ba policier te pe ba ndekonyos ba zo sala sécurité ya mboka na biso et kozala bien pe comme maman ordre na kata mboka na biso. Wana ezalaki point mususu pona koyaba ko réveiller gouvernement ayeba na ko s'occuper na makambo na pe parlement atala ka makambo. Est-ce que na budget auto commune ngo ya 14 milliards et 600 millions tozango. Par ya ba militaire siko eza combien? Par ya ba médecin, ya ba avocat, pardon, ya ba magistrat eza combien? Toyoka kaka lobby message zo pesa na ministre de finance que ba pesi 100 millions de dollars et pas yaba militaire pour na makamba bitumba bazala ngokuna 100 millions de dollars ne ba décaisser et pas ministre de finance mais tala siko est-ce que kokoma mboke tonde na miyibi même na armée il y a des voleurs mais si kani tokende kufunda bango même na kati ya ba o sengele ba juger bango na bango ngulu ya zamba na ngulu ya mboka nani akopesa moninga pénition. Donc c'est pourquoi Mbokoyo et sengeli kotel la penza makambwango. To komina na temps penza démocratie te. Mboka soki mutayibi eza na temps penza foko utiliser ba mesure nyonso pona ko pesa etumbu. Bande comme soba lobi ke oyo bazoko sala ki très kuna na kati ya front et sengeli ba pendre bango. Comment très moko alinga teka mboka, alinga teka mokonzi, ale bouje kaka bokoti na kati ya prison. Bako koma 20, 50 na kati ya boloko. Mais baza bomba retardement. Bo pesi bango pe ba téléphone. Bako bando bengaka o basali banda bako bongisaka programs bako bongisaka ba cop na bango ti bona ka ba réussir mission na bango pe ba militaire bazana front bazana ba téléphone bazo communiquer mona traître azawana un commando aza traître azo communiquer ne que toza koto il faut qu'on appelle ba mesure ba militaire nyonso bazana front bako zala kana ba téléphone té. Ça c'est une bonne chose. Wana mutazo communiquer makamana mutaza na front mutabenga kingai parce que au monde batu na biso na kata FARDC a komi ko benga na ennemi ko pese plan que toza awa mona kaka bazingi bango bana kisasa bana na biso ba leki na biso na ba yana biso musuba ke na front ba kufi kuna
Pona nini? Ki traître. Yango balobi, mwana manianga, yebisa nanu, ba konzi ba yeba kamakambo oke, ba longola ba téléphone et pas ba militaire, parce que yango ezoko sala ke bango, ba communicaka na ba paya. Moko abetaki patron na ye, chef ne masasi kuna na matebe, pona kaka makambo wana. Garde, ayoki chef ne azo communiquer na ba M23. A kande saliye, ye 100% de pères et de mères congolais. A beti masasi pa chef ne. Kuna kote matebe. Alors biloko wana ikosala kamalamu te nde ba proposition ba nde comme ça ba pesi kuna ke ba yebisa ba militaire kuna ngazala ka ba téléphone te na kati ya ba champ. Après o bazo kanga ba traître wana fallait ba pendre bango ndenge bazo tia bango na ba boloko o makala eza bomba retardement lobi ba ko accomplir kaka plan na bango. Il faut ko changer makambo ko tia moi muke dictature na côté wana. To bongisa ba député ba bongisa situation ya salaire ya ba militaire ya ba policier to kotika la ka bongo te mboka fo kota na mulongo position ya ba homme politique pona makambo zore kana kata guerre ba homme politique nyonso lelo ba komi mutu na mutu na argument na ye contre le président Félix Tshisekedi. Ah, to bandina na Delice Sanga lobi omoni ba M23 wana na 2012 batika kabitumba lelo bitumba ekozonga susu c'est que gouvernement otozala ngo penza ya Félix Tshisekedi eza penza gouvernement moko ya malamu te ezongisi biso sima. Donc pour la Sanga, fallait tout respecter ba corps. Oyo ancien régime basala na M23 ke bazu akaba militaire wana bakota ka bango na FARDC. Bazu abatu na bango bakota bango na ba institution. Bazu abatu na bango bakoma ba ANR, bakoma ba député. Nde ba corps basala na 2012 na ba M23. Alors, le président Félix a boyine kolanda ba corps wana ne ba M23 ba tomboki ba sali le subitumba. Yangwana tozala ngo lelo parce que président Félix Tshisekedi a boy ko respecter ba corps oyo M23 ba sala na gouvernement na 2012. C'est ça le problème. Ce qui bolingi na bino ke guerre ici là ba tokondima oui tondimi na biso M23 boya kana batu na bino na mboka na biso ba kota kana bango wana guerre ici. Mais ce qui tolingi te ke esala makabongo wana tozala sima mukonza mboka. Ce qui bomone un président azo telema pour la kolobake na boy to sala ba mixage to boy to zo akabatu na bino to kota kana gouvernement parce que e kozala kaka te ko bazwa 300 km o bazwa Nord Kivu na Sud Kivu na Ituri e ko koma sikoyo ba M23 ba kokota na kati ya gouvernement ba komi ba généraux ba komi ba colonel ba komi ba major ba komi ba ministre ba zuba ANR ba zuba DGM nyonso na batuchi Ole kaka ndenge zalaki ke bazwa 3 provinces ba koma mboka nyonso bakozwa yango. Eko koma ndenge nini après 10 ans, après 20 ans, après 30 ans, ce qui kaba mixage par année zo sala peut-être des fois. To kota ka ba Rwandais. Quelle sera position ya RDC? Est-ce que bino ba Congomani bo sepeli ke to landa ka ba Rwanda? So mo konzamboka président Félix Tshisekedi azoboya ko sala ba Rwanda. Azoboya makambu nyonso wana. Est-ce que to moni kanda ba Delice Sanga ba komi ko condamné? Ah ba Martin Luther ba lobi ke no Félix Tshisekedi ye azane kutu ama camarade ya Kagame ye mutateki mboka. Tokena ba mukwege lobi ke no Rwanda mutazo ko agresser biso na Uganda. Mais gouvernement pe aza responsable na makambo zo kana kata est. Cardinal Ambongo même nzela ko condamné kaka président Félix ateki mboka azosala eloko moko te pona bituma la kata est mais nyonso wana bango baza au service de Rwanda Uganda baza au service de la communauté internationale eloko na koyebisa bino ba Kongomani pona makambo zo leka na kata ya est ezande ba contrat o esalama kala ba mindele bazaka na posa ba balkaniser Congo ba komisa ngo ba ndambu ndenge bakabola Soudan, ndenge bapanza URSS, ndenge bapanza bamboka mususu, ndenge balingi pe bapanza Congo parce que Congo nzambe asale erreur ndenge apesa biso ba minere nyonso wana ya biso moko kaka ba mindele bamona ke ba communauté internationale bamona ke nzambe asale erreur. Fala tiango na bamboka na bango. Yango balingaka baya ko vandela Congo. Pona kozwa kimia banda basala kaboye biso soki baye ko exploiter to 20% bango bazui 80%. Wana ndeto vandi kimia. Wana président wana bako umisa ye des années. Mais président oyaye alabité les abiloko bozozwa totia ka 50-50. Bino bo exploiter bozo 50%, biso peto za 50%. Ah communauté internationale ba boyi bongo. Lokola mukonza mboka zo boya kolanda ba contrat.
oyo basala na ba Rwandais na ba M23 na ba CNDP ne ba bimisili bitumba lit combat otozala ngo tozo bunda kaka na Rwanda te tozo bunda kaka na Uganda te mais tozo bunda pe na ba pays belé na Afrique soko tani na compte kata M23 il y a des Somaliens il y a des Éthiopiens basala kati kuna des Soudanais basala nini kuna parce que ba mboke belé mutu na mutu a profiter ki na kata Congo yo azala ke na libuluni ya or président boye ya mboka wana azala libulu ya or président wana kuna azala mo libuluni ya pétrole nde babande ko gérer siko tango mukonza mboka ye alobike no biloko wana eza ya mboka Congo bo simba te est-ce que ba ko sepela na ye ba mboka ba France ba États-Unis ba mboka nyos ba exploiter ki na mboka Congo ba Chine ba mboka nyos wana bazalaki na biloko na bango babande ko zala mboka Congo sans que ba pese loko pa l'état il faisait n'importe quoi. Maintenant on a un président ou azo retia moi ordre na kate biloko wana et puis ça ka mboka mbongo mais mona penza ba homme politique ya mboka na biso batali wana te ba komi ko na bango ko vili pande mo konza mboka pe ko yinisa ye afin que ko pesa nzela pa banguna bozala sima ya mokonza mboka oyo ye aye tala kaka Laurent Désiré Kabila o azaki na souci ya mboka ayana ba contrat kaka Kabila ba Rwandais 300 km mais tango ye aboyi alors je ne peux pas trahir le Congo. C'est pour cette raison balukele bitumba ya RCD biso tokanga ba militaire ba kokate mais après avoir échoué na plan militaire au monde nga ba yako boma ye nde plan bazana ngo sikoyo ba éliminer mokonza mboka Félix Tshisekedi Congolais nde ozoye baté ah Félix ateki mboka ce que mutateki mboka est-ce que balukaka plan ba boma ye réveillez-vous lobi babengisi batu kuna na stade bakebina wana kuna na Nord Kivu batu bakufa bazo seka bakinwa toujours ba danse soko bengisi batu to benga na MONUSCO est-ce que batu bakoya ndengwana. C'est pour cette raison il faut ba homme politique to sundela bango pembeni to luka to batela mabele to bundela mabele na biso prenons-nous en charge. Alors pour la kosilisa union sacrée asalaki reno na ye alors bi que lelo tozo souffrir pona to kotisaka ba réfugié bazalaka na bitumba na mboka na bango baye na kati ya mboka na biso to fungoli bango couloir lelo batu wana kaka balingi bazwa biso mabele babomaka biso na aval to autorisation ya communauté internationale. Communauté internationale nani azoloba ne ba congolais bazokufa boye yango union sacrée azalaki na reno alobi oni yo muto yebisaki biso to fungola couloir lukela batu na yo place ba réfugié nyonso wana bayaka na mboka na biso baya banda ba 1885 ba musu baya na 1900 soki 59 avant indépendance ba musu baya na 1971 ti ba musu baye koya na 1994 toujours ba afflux ba Rwandais bazo na mboka na biso o kutu baya avant indépendance Mobutu apesa bango nationalité ya en vrac sans qu'il a compté combien de Rwandais combien de Tutsi baye après c'est bon, oh non, vous êtes devenus des Congolais. Ce qu'on a au Bazoïa avant arrêter à Mobutu, bah comment bah Congolais. Voilà les problèmes. Et puis bah loba que non, Rwanda est comme bah tout est belé trop. Natango bah Kabola ka bah mboka na 1885, Rwanda ezalaka na bah tout est belé té. Le coup la Rwanda est comme bah tout est belé, mboka Congo eza munene. Il fallait si qu'on bah revoir bah limite na bah pays à Grand Lac pour na ba pesa ndambo ya mabele ya Congo ba pesa ngo Rwanda. Mais ça sera la communauté internationale ba komando ko geraka ba maboule de pétrole, maboule ba minéraux oye ko bando zala ko. Ça c'est le plan. Oye ils a révélé lelo na mutu moko révélé biso azwa ki yango na kati ya MONUSCO na kati ya ONU. Ne yango na ba ndeko ba kongomani tozala vraiment derrière notre président de la République parce qu'il est menacé. Ndenge Laurent Désiré Kabila azala qui menacé. Communauté internationale bakotika la jamais ko sepela na un nationaliste. Bakoza mutuka kapamba babani ko salela ya ko sala santa parce que azosala mokano ya bango. Mais o akoya pona ko sala mokano ya population bako yinakaye. C'est pourquoi le Kolatozi président boy pour lobby ceux qui bango ba réussir plan que ba longoli mokonza mboka président Félix Tshisekedi oyekoya ça sera le pire et nous allons en regretter. Tango déjà tozana no boye to telema to bundela mboka na biso ceux qui ko marcher faut ko marcher suivons ndenge ba to Nord Kivu ba sala to bundela mboka na biso eza mabele na biso ne sont pas derrière les politiciens to bima na ba couleur politique
et to bunda siko totala makamba mboka ba contrat yango nezo boma biso lelo contrat ya M23 o basala gouvernement ya kala ba message yango bebisi armée yango komisi armée ba infiltrer yango ba groupe Mai sika tozo sukisela ba groupe Mai ba groupe de résistance et salama na Nord Kivu na Sud Kivu pona ko bundela mabele na bango ba Rwanda ba botola ngote bango ba lobi ke toza na posa to kota na bitumba meto boy ko kota na ba FARDC to bunda FARDC pesa biso kaka nzela biso moko to bundisa M23 komona dans 2 jours ba ko kende ba o bazana Sud Kivu ba ya kutumba ba o bazana kati ya Masisi ba APCLS baza kuna bazo bundela mabele na bango bazana posa basangana na FARDC te po bakopesa bango commandement bake quelque part nzoka bake tia bango en piège ba bengisi ba M23 bake ko bomba bango balobi bango moko bakwasire commandement na bango. S'il faut faire alliance nocturne na batuana na ba groupe de résistance ba mai wana mais faisons-les. Combien des alliances M23 sali ya butu des alliances diaboliques ya butu na ba communauté internationale na Rwanda na Uganda. Ne yango la tozo senga kutu explicite pe même ya ambassadeur ya Uganda pa bango nyonso bazakaka oazo de même primage na Rwanda. Lelo bazo tinda biso tozonga na dialogue ya Nairobi na ya Luanda. Ah, biso to comme déjà na état de guerre. Moko za moka déclarer déjà guerre. Bamboka de se likolo telemie ça déclarer guerre. Al bozonga Kagame yebisa bango ba tiko tozo zonga susu na makambo ya diplomatie. Kala nano ba mindele ba hamme mabiso lokola pa papier moko boye. Nous sommes dans l'état de guerre, continuons avec la guerre. Mais, bazong sabiso susu, kuna toyoka kike, ba Kenya, ba linge ba ya susu, faut la lelo, mercredi, le 2 novembre, faut la foba ya, to lobby jeudi. Ba Kenya, oh, ba lobeke tozongi, na biso tozongi. Ba linge ba ya susu. Quelle aventure ba osala? Toza la confiance na force la bango régional wanate. C'est le phare de ce toza la bango confiance, ba pesa bango bi bundeli, ba kolonga. To associé ba mai ba kota na côté moko boye pour lelo nenga bazawana ba ADF ba soutenaki ba M23 kuna côté bunagana toyoka ki ode bataillon ugandais te batu ba benginga sur place ba lobike ezaki bataillon ba ugandais te c'était des ADF ba yaki ko porter main forte na ba M23 tango phare de selinga kota na bunagana mais après tout ba yeko beba na susu mikolo M23 na ADF ba beba na susu nde makambo yango eza wana tozoke na biso na suka bakongomani bisika nyonso bozali boyoki évolution ya makambo bitumba eza nde bacontra ezoboma biso contrat ya Lemera o kabila le père akotela ki foto kabila ba Rwandais 300 km auto kabila Rwandais. Alors ne tukutu na temps wana ya kala Jean-Pierre Bemba abandaki déjà kolobake mboko yo ti bilo bayebaka histoire te ba congolais surtout ba kinois na zo réveiller conscience. Jean-Pierre Bemba tango azalaki ya makambo na rébellion abanda koloba ke ce n'est pas mutu nyonso azoteka Congo, c'est Kabila. On a fait fabriquer Kabila aye na kati ya pouvoir pona kokokisa posa ba occidentaux ba yele armée mobimba pona ko protéger. Jean-Pierre Bemba abanda ko sala ba déclaration que c'est Kabila qui a vendu le Congo. Combien de contrats sala pona ko teka Congo yo lelo nazomona batu ba osepela non Kabila zonga Tshisekedi mabe Tshisekedi mutoye po bote la ba forêt na biso ba teka ezonga mutoye po ba minéraux na biso ekoma ya biso mutazo kolinga ke armée ezala so infiltré mixage esala masute yete muto osala alinga ka ba infiltration muto alinga ka ba mixage aya soki kaka to salere Kabila ko koma ne so présidenté mais boko mona mama Olive ndia ko yako koma présidente na kati ya mboka bongo ekozala ndengeni mboka ekoma ba Rwanda na ba Rwanda yo congolais ko koma vrai esclave anga mutu alamuka anga mutu aboye o koma esclave na mboka nayo ya van olia fonando osenga na eloko pa Rwanda to koma na étape wana te to bundela lelo to bundela mboka nazo yebisa bino sans blague ko longa la couleur politique o nazo yebisa bino soki kaka to raté o ndenga Désiré Kabila ndenga kenda sima nango nine yaki bolamu yo kasi ba o na ba mindele ndenga baso longola ndenga balongola ki Laurent Désiré Kabila ezaki pona bolamu ya Congo pona bolamu na bango ti biso pene uzabto zo nationaliste mutazo bundela mboka mais tozaka na posa o ba bebisa mboka baya ça c'est quel envoûtement ba congolais en tout cas donc comme la biso na suka Jean-Pierre Bemba tokotiela bino mo extrait boyoka penza ye moko Jean-Pierre Bemba azoloba nini nani ateka mboka
lelo bokomi kaka Félix Tshisekedi bafayulu bazoloba kaka po toyina président na biso bokomi koloba n'importe quoi. Or ennemi po bakota il faut population epesa nzela lokola population ezali na nsima mokonzi ya mboka ndenge ezalaki na te ya Kabila moye ennemi bakota eza te. Mais ceux qui va réussir qu'on divise biso, toyina mokonzi, ndenge zaki na te ya Mobutu, toyina ka Mobutu, wana tozoyi bateke ba Rwandais bazoya pona ko bebisa biso. Ah boya, po toyina ka déjà Mobutu. Nzoka tozo benga malheur, c'est ça là où a commencé le malheur des Congolais. Tant to bengisa ba kadogo wana. Nanzela Kabila le père. Ne pas si banda wana. Que to linga susu teke to bengisa makambo wana. Nous avons besoin de quelques minutes là que ça, minutes éticales. OK. Alors to comme la biso na suka pour na minute et comme na ngo suka. Mais tozo koyebisa ba Kongomani. Tozo yebisa ba Kongomani. To ilo kananu moi Jean-Pierre Bemba. Na linge nano po esika wana penza ba ebele baso kabela président Félix Faute ono ye mutateki mboka po kala mingi te Wilingoma basolo laki na papa oyo akima na zamba soki na zamba ya Kashamata soki na zamba ya Zambi akima wa Pierrot Luara bazo solo la Wilingoma solo bakeno avant IDPS côté na pouvoir to zalaka na biso ensemble na IDPS to yokana ke tango IDPS ko za pouvoir biso to kokota na kata Congo ne ba contrat to sala président Félix a sali yangote lokuta wana za pona ko salir président ba contrat sala makala oya ya M23 et sala makala ya CNDP et sala makala ya Laurent Désiré Kabila puis na kata constitution balobi ke Congo azana droit ya kopesa ya kokabela ndambo mabele na ye et pas ya mboka mususu pour na unité africaine na kata constitution ezali loi de l'Emera ba kota na kata constitution et tozo demere ndengwana ya ba mindele tanga bazo mona biloko wana ba mona kaka to yo kananu bongo to pesa numéro na suka yo kananu mo extrait ya Jean-Pierre Bemba. Qu'avec ce système on devrait pouvoir arriver quelque peu à redévelopper, à redémarrer notre pays en donnant à la population également le pouvoir de se choisir des dirigeants et de se choisir ses propres politiques. James Kabare, chef d'état-major, normal, Bilo Congolais, chef d'état-major à la Rwandais. Nous avons qui armé na biso en boko ba Rwandais nani. Et ça dit Kabila. Si quoi ça kosa ono Rwanda, Uganda, invasion, le mot la mboka na biso. Comment la mboka wapi? Parce que la poste la mboka na biso, c'est pas la mboka na bango. Et puis ngana zali Congo na côté ka jamais mboka na ngai. Bomoni bino moko, to boyoki bino moko, Jean-Pierre Bemba zoloba. Yo sikoyo mukwege, yo fayulu, yo soki nani songolo mu politique. Oko loba ka n'importe quoi, président Félix Mutateki mboka. Tala nani. Makambo loba maka. Ba contrat le mera isala maka. Félix azalaka. Bongola motema. Numéro na nga yango yo. Pe tokolanisa bino ba élément mususu. Oye fongola bino mayele. E fongola bino makanisi. Na audio moko bokolanda ya ba audio bokolanda ndenge mboka na biso bazo sala ngo programme kuna na Nations Unies. Bokoyoka. Nde na opesa numéro na nga plus 243 951 67 35 plus 243 951 67 35. Wabino mwana manyanga. Wako linga ko benga na kati WhatsApp to ko beta masolo bien. Nde ko dabino parlementaire debout na kati ya UDPS 10 mili na pesi chef na biso yokaso na kati ya parlement debout mbote pe mwana 12 ans pe sans oublier wana zali président na kati ya cellule na biso ya Njil quartier 4 président Etienne bambote no papa CG na biso akata ki mubembo na ipona makambo zo salama na S a longo na Lubumbashi ay kozonga la biso CG Kabuya des salutations to tambola kapena balabala to la kisake pe to za UDPS ceux qui sika makambo tambola te to tambola pona ko bengana ba MONUSCO c'est notre droit parce que nous sommes des patriotes. Au revoir. Landa Mama odiozo tika na sima Olanda penza ofungwama polo ba n'importe quoi te. Très chers compatriotes, très chers frères, bonjour. Je voulais venir par la présente communication vous faire parvenir une information très importante et qu'il faut prendre au sérieux
pour les Congolais de Nord Kivu, Sud Kivu et de Tanganyika. En fait, j'ai un contact au niveau des Nations Unies, pratiquement au niveau du Conseil de sécurité. C'est quelqu'un avec qui on avait travaillé dans un domaine précis et qui a eu la chance de se retrouver à ce niveau et avec qui on échange chaque fois. Il venait de me faire part de quelque chose de nouvel en gestation qui se passe actuellement et qui est très dangereuse pour la République démocratique du Congo. Il y a un concept qui vient d'être mis en place au niveau des Nations Unies, un concept qu'ils appellent, eux, le rééquilibrage démographique dans la région des Grands Lacs. Comprenez bien, un rééquilibrage démographique dans la région des Grands Lacs. Et ce concept se fonde sur la philosophie selon laquelle, lors de la conférence de Berlin, les pays des Grands Lacs n'avaient pas le nombre de la population qu'ils ont aujourd'hui. Et leur philosophie, leur idée et leur visée, c'est essayer de privilégier les Rwandais. Je ne sais pas moi qu'est-ce que les Rwandais leur donnent, et je ne sais pas quel est l'avantage qu'ils tirent du Rwanda. Selon eux, lorsqu'il y a eu conférence de Berlin, le Rwanda était un petit pays et démographiquement faible. À ce jour, le Rwanda a une démographie importante, que ce soit de par ses propres enfants ou par des visiteurs qui ont élu domicile au Rwanda. À ce niveau, ils ont décidé d'étendre, même virtuellement, les limites frontalières du Rwanda. Et d'après le plan qui a été conçu à ce niveau, cela va s'étendre juste dans le Tanganyika. Donc, cette extension virtuelle ou réelle va prendre le Nord Kivu, le Sud Kivu et le Tanganyika. C'est ainsi qu'il m'a dit, croyez-moi, dans les jours à venir, vous verrez des Congolais et des Rwandais travailler ensemble, obligatoirement par les Nations Unies, dans le Nord Kivu, dans le Sud Kivu et le Tanganyika. C'est-à-dire, ce ne sera pas une annexion du Nord Kivu, du Sud Kivu et du Tanganyika, mais ce sera une obligation de travailler ensemble, que ce soit dans les institutions de l'État, que ce soit partout. On va vous obliger de travailler avec les Rwandais. On va vous obliger de donner des terres arables aux Rwandais, des terres cultivables aux Rwandais. On va vous obliger de laisser les Rwandais construire et habiter, élever et faire toutes leurs activités. Voilà les nouveaux concepts qui viennent de naître. Donc, s'il y a possibilité de partager cet audio, je dis bien pour le Nord Kivu, le Sud Kivu et le Tanganyika. Ça ne sera pas une balkanisation au vrai sens du mot. Ça sera une coexistence. Les Rwandais et les Congolais seront obligés de vivre ensemble, du moins pour ceux qui sont du Nord Kivu, du Sud Kivu et du Tanganyika. Comprenez au moins ce qui se passe au niveau des Nations Unies. Donc, si nous voulons défendre notre patrie, nous devons vraiment partir de cette idée maîtresse. Et pour ceux-là qui ont des contacts au niveau des Nations Unies, ils peuvent se renseigner sur ce concept de rééquilibrage démographique dans la région des Grands Lacs. Voilà, et merci beaucoup. Et que Dieu vous protège, que Dieu protège notre Congo. Merci.